Babouchon molokota lokotaka 20 bouchon mpo na dame. Ti atandi bango, azobake misu bakokóma te, misu bakoliama mpo misu bakota na feu vert. Nde natandi babouchon, bazokende, misu bakokangama na coin fo babima, fo moko akota, dame aaider bango na famille. Motu mosusu akoya na famille, akosimbaka te na nzela na ye moko soki motu mosusu aaider ye te. Fo tindika yazwa, kangama na coin, osundolaki ti dame esili, akangama na coin, osele manœuvre, olongoli na mpasi, obimisi ye, tindi ata mboka, ata bisa kozwa, ebenge na poto. Osololi ko, pasteur, osololi. Dame nini akota, atambolaka ye moko, osala sauve baninga bakokende kota. C'est ça. Tian okali moninga aleka mpo bokoma de dame ekoma kilo. Dame azalaka ye moko moko na aza na badame 3, aliaka oyo ya dame moko. Ye mpe dame, mais charge ya 3 dame eleki ya ye. Yo mpe fo kokóma na 1 2 3, bokóma 4 4 mpo matikende nili ube moto apola te. Eloko esalemaka na bafamille te. Nga moko nazwi, eza nde bakozwa, kodébrouiller. Kodébrouiller eza nini? Kozwa? Kodébrouiller eza nazobunda, bomona nga na bonga, mais so nabeti liso, bomonake nazopotana. Mais nakokosa mpe mede teke nazwa te, etikalaka bongo, nasentir ke nazotâtonner. Okomona nga lokola naza na compte bapatron, nde nazanga me moto nasentir ke nazokende koforcer. Eza na bao bazwake na kokwea susu te, baza soki akwela ba ye moko, esengo alingi yango 1 million de dollars, 3 millions de dollars, mais soki akwei kokama, comment oza na bandeko baosouffrir? Biso na te, misusu atoko kopesa bombongo bete, ntina bango bavoyage, kotya badame 5 mpo matie koma pepele, bokenda ata nini. C'est ça, eza te. En tout cas na baafricain bazalaka. Na africain bazalaka. Na balibanais nde. Nga moko natikala damis te. Wawa moninga kala wana, badamu moko, mibale, misato, 4 place akokimela, ekufi, ale amitiki. Omoi ndenge nalie yo, ntango balie ye oyo bakota na odami te, mpe match esi esili. Soki balede adame, bino bokokende wapi? Obima ya otemisa motu, bato ya quartier na kindoki ya famille badama yo oyo banda otyelo motema, batikali pia piaka. Je wana eza makasi. Jada mpo omoni mpe soki oza mozangi, soki omoni dame ya kotelema pembeni na yo mpo aprofita tini kokende okota ta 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 ta, welisa. Welisa okota. Faveur oyo kozala trois fois te. Amen. Soki balie, moto akosala nga sécurité aza te. Opesi mwa 100 $ kende odébrouiller, aza nango kaka. Bao bokangama na poto, boza na bafaveur ya kobenga bandeko na bino, bobenga. Oyebi te, tanto na nzela na yo kokozwa te, moto kobenga zwi lupemba koleka yo mpe asungi famille na yo, moto ozwi mama. Bato ebele bazocomprendre vite. Yokanga na ye nsima no natindi kokende, oboyi, tika nazonga na batela sikoyo nga, po soki nga dame nakufi, je esi esili. Et vous savez, il y a cette idée que les gens ont une conscience. Et vous savez ce que la conscience, c'est ce sentiment ou cette voix que vous avez dans votre tête, juste avant que vous ne fassiez quelque chose que vous savez être stupide, qui vous dit que vous ne devriez probablement pas faire cette chose stupide. Vous n'êtes pas obligé de l'écouter, assez bizarrement. Mais vous y allez, le faites quand même, et ensuite, évidemment, ce que la conscience vous avait dit qu'il allait se passer se produit inévitablement, pour que vous vous sentiez encore plus stupide à propos de ça que vous ne vous seriez senti si c'est arrivé par accident. Parce que vous savez, je savais que ça allait se produire, j'ai eu un avertissement que ça allait se produire, et j'y suis allé, je l'ai fait quand même. Et la chose drôle aussi est que cette conscience opère au sein des personnes, et nous ne comprenons vraiment pas ce que c'est.